Andimaki. Bongo to bongo te? Na le 6 avril 1921, Pasi Boki Mbanga abandi mosa mosala. Wana toyebi. Bongo to bongo te? Abandi mosala na ye 2 mois ya pamba eleki envahissement Cité Sainte. Bino yango toyebi. Pasi Boki Mbangu baye ko envahir Nkamba awa. Azwi Mamwilu akimisi wapi na ta na Tadi. Toza ba témoin. Pasi Boki Mbangu akoki se réfugier wapi na Mbanda Nsa Sanda. 3 mois après, baloba Nkolo Yesu ke Kimbangu so na Nkamba mpo bakanga yo. Ezalaki le 10 septembre 1921. Baloba Nkolo Yesu ete Kimbangu mokonzi bakangaki libanda ya mboka te, kasi zonga na Nkamba bakanga ye na kati ya mboka na yo. Mpasi bango akotaki na Nkamba awa le 11 septembre, ezalaki dimanche, le 11 septembre 1921 21. Mpasi bango azoki na nka na Nkamba. Ok, oyo ezalaki dimanche. Fuite mpe eyokani mpe ke Kimbangu azongi. Bato biso bazangaka te, bakepa leta leta Kimbangu boluka wana asali boni azo azongi. Tala bike botika eza mokolo yengi nde lundi na 18 heures bekanga papa Simo Kimba Kimbangu. Tolandi eh mandeka wana kaka le 12 septembre 1921 à 18 heures bekanga papa Simo Kimba Kimbangu. Ok, eza clair te? Kabisiko awa koma kaino malemi komake. Premier point, na ndima mankondo esi bakangelaki mfumu mvu mvuti na ndimba mankondo. Donc sikoyo awa na ndimba mankondo esi bakangelaki mfumu mvu mvuti, bakangelaki paki solokele. Mama, olingi okoma bayi otikali mosika. C'était la même chose. Nazongeli na ndima mankondo esika bakangelaki mfumu mvu mvuti. Ok. Hein? Ya mibale, basolokele bakangaki mpe kaka a awa. Olandi e un, awa bakangaki mfumu mvuti. Deux, awa bakangaki mpe solokele mwana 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 liboso papa papa Simo Kimbangu. Kaka bisiko yawa, kaka bisiko na ndima nkondo, kaka bisiko awa. Bakangeli yo wana, bakangeli wana. Esika oyo papa Simo Kimbangu bazokutana na mama Mwilu, esika oyo papa Simo Kimbangu bazokutana na mama mwi Mwilu ntango azalaki na Lubumbashi kuna na boloko. Esika oyo awa na ndima nkondo zokutana papa Simo Kimbangu na mama mwi Mwilu ntango azalaki na boloko na Lubumbashi kuna, kaka esika oyo awa. Ok, troisième tiré na ete esika oyo papa Simo Kimbangu azokutana mama mwi Mwilu ntango papa Simo Kimbangu azalaki na boloko na Lubumbashi kuna. Bakangaka Nzambe aza kuna, kasi azokutana mama ni bisiko awa. Ça va? Ok, na commentaire moke okobona komango te simbaka na motu kaka bazokutana ndenge nini. So bamoi bamoni ete pasi eleki mingi, kotungisama eleki mingi na leta na bana oyo atikaki bana misato. Mais wana sikoyo papa batika mibale, moko sikoyo akendaki deja pakilokele, akendaki na relation na Goma. Atika so bana boni? Mibale. Somo soki moto ozalaki mingi na bana na leta alema mule fo ya bisiko awa na koya nzela oyo te. Bakende kobaluka chemin detourne, ake kobaluka te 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 Kingoma kuna abaluki te mpo bayeba te kaye awa. Afa baluka abaluki te neti moto ake ati moto ake zamba mpo azwa bisiko awa. Abaluki ti suka suka alaye bisiko awa. Tala komi awa pasi basala nini aye. Tala ye kala tuni ke mwile likambo nini pesa pesa doléance na ye. Tala makambo tala makambo tala nde balobi tala boye tala boye tala boye ye pe susu alendisi ye pe yika mpiko tala boye ye pe alendisi esili pale makambo na bango. Kasi bango azoki Lubumbashi, Mangulu pe susu azoi na Ngombe suka. Mais akende boye te. Awa ezalaki en train donc tant donc donc partir face à nkambo ekomeka te. De façon asusu ma boye abaluka te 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 ale azoi na Ngombe suka. Tolandi eh? Wana quatrième tiré wana. Troisième. Troisième tiré. Quatrième tiré. Ça va? Quatrième tiré, bisika oyo awa bankole ntango bautaki bama mikala ntango bautaki na, na relégation kuna ntango bazongaki awa basala basala beko na bango bakuti awa bama ndumba 12 wana eh? oyo papa papa ndenge naponaki bama bama 12 wana bilenge bana basi wana 12 bokutaka bisika bazosala baza kobondela mamika atuni bango ke ah bino bana mayele oyo koya kobondela bozwi yango wapi bango balobi ete biso moko kaka po biso awa nde tokutana na mbuta muntu so toye kobondela biso kaka tokutana na mbuta muntu nde awa nani nani abengi mbuta muntu Ntango baya kotala beko bisika wana kuta na mbuta muntu a awa bino bana bazwi mayele oyo wa wapi bango bazo ete biso moko kaka tolandi eh? Toleka maloba ya commentaire ya mama Alphonsine oyo tozwi makambo mosusu maloba commentaire ya mama Alphonsine sika boye alobaka nini bisika oyo awa na 1963 na 1963 na 1963 papa Diangienda Kuntima amemaki bango a awa bamama ndumba wana 12 wana na 1963 papa Diangienda Kuntima amemaki bango a awa kotalisa bango esika ezalaki bilanga ya tata na ye ya makemba. Na 1963 papa Diangienda Kuntima amemaki bamama Alphonsine bisika oyo awa bazalaki bamama ndumba 12 12 kotalisa bango esika ezalaki zamba ya tata na bango oyo ya make ya makemba. Ok eh? Kaka bisika oyo awa tokomi awa na ndimba nkondo. Kaka bisika oyo awa tokomi awa na 2003 na mbula nini? Na 2003 ntango papa aza kotambola tala bakomi bisika oyo awa abengi papa Detere Wumba ale papa Wumba papa bateyi mpe bayaka bisika oyo awa nani, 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 nani wana papa nani wana epai nani atunaki ye nini papa bateki bayaka bisiko awa papa bayaka bayaka awa banda lelo ozolanda banda lelo bato batambolaka bisika nyo nyonso so totambolaka tokendekisa partir ya bisika oyo awa na 2003 tolandi eh tozwaki kotambola a partir ya bisika awa papa de papa papa simoki makenga na papa de Tulumba awa nde ayebisaki eke bala lelo bato basala nini bata batambolaka parce que ntango bayaki na 2003 eyebani date eyebani mpe sanza bakotuna bato malembe malembe te bakodécouvrir yango bomonaka mabe te ntango moto azotuna po ayeba likambo. Tolandi eh? Bisika oyo awa ezali mpo na mabondeli. Tolandi eh? Eza mpo na nini? Mpo na mabondeli. Meme zambo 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 oyo eza interdit kotonga bisika awa. Soki bakosi yo ko pesa mbongo bisika kondima na yo te. Awa eza awa eza mpo na eza mpo na eza programme mosusu mosusu. Donc côté nyonso awa eza na programme mosusu, komeka na yo te ke bapesa moto, apesa moto mbongo, apesa bisika oyo tonga awa, kondima na yo te. Tolandi eh? Après ate oye yo omoni secret bisiko awa, sika baza kobondela bamama Mikala eza Alphonsine. Yo sika na tour na yo, ntango outa mboka, oyebi ke awa baza kobona bisiko awa, kamati mwasi na yo na bacamarade na yo awa, oye kobona bisiko awa, so bazwi basurveillant, premier poste batei bazalaka ndenge mosusu. Ntango ayoki awa nde bon, seke mozalisi atina bango te, awa nde eleki nde, awa nde final nde. Ala akamati mwasi na bana na bakoko zali, baye awa butu butu, so bazwi yo na bato basurveillant, premier poste. Tolandi eh? Basi totabla vraiment boye, yeba yango, ezala connaissance na motu na yo. Mais eza ntango kozonga na mboka lobi lobi, ale kamata mwasi na yo. Na nkombo ya Tata, Motindi, Mosantu. Esika tokomi awa, 20e siècle, 18e siècle, siècle, babenga kombo nini? Andiabola. Bamama boza bovandi mosika, place yango bovandi mosika mpona nini? Sikoyo boye kozwa yango yawe. Kombo nini? Nani biso bino? Nani biso bino? Eza na eloko moko te na Kongo. Bana. Bisika oyo awa, nkombo ya Nkandi ya Bola ye nango nsima na kala babengi nkombo Nseolo, Nseolo bien, Zumbu dia Nseolo, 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 ns Nseolo. N. Nkombo ya kala nde Nseolo. N liboso. Nseolo. N Nse N S. Nseolo, N S C. W O L O, wana okomi Nse Yolo. Nkombo ya kala oyo tika bakoko nde yango wana. Tala. Nkombo ya ndika. Oyo okomi Nse Yolo, se Nse Wolo. Nseolo. Parce que kombo Nseolo ya ntango wana. Kadi mpona ye nango nsima, mais kombo ya bisiko oyo na kala, Zumbu ya Nseolo. Ça va? Ale nsima nde bapesa kombo sikoyo ya Kandi ya Bola, mais kombo nango liboso nde Seolo. Ça va? Comment? Chapitre, mokanda ya Jean, Yohane, chapitre 2, verset 1 à 11. Jean, Yohane, chapitre 2, verset 1 à 11. Papa Loy, oza wana? Papa Loy. Ya dio. Tuna na yo ozala mpo bisiko otinanga bate na classe. Soki obunga na butu. Yohane chapitre 2, verset 1 à 11. Ok? Nkanda Yohane kapo kya nzole nzila ya ntete na te nzila ya kumi ye mosi. Évangile selon Jean, chapitre 2, verset 1 à 11. Ok? Motangi azali. Allez, tire motangi. Jean chapitre 2, verset 1 à 11. Titre kuna ete libala na Kana na Galilai. Na mokolo na misato, libala ezalaki na Kana na Galilai, mpe mama na Yesu azalaki wana. Yesu abiangami na libala mpe bayekoli na ye lokola. Wana ezangaki vinyo, mama na Yesu alobi na ye ete: "Bazali na vinyo te." Yesu alobi na ye ete: E mama, likambo nini kati na biso na yo? Naino elaka, naino elaka na ngai ekomi te. Mama na ye alobi na basali ete, Bosala pelamoko ekoloba ye na bino. Mbeki na mabanga motoba itiamaki wana pelamoko na epetweli na Bayuda. Moko na moko ekokaki na mameteleta mibale to misato. Yesu alobi na bango ete, Botondisa mbeki na mai. Boye batondisi yango ma. Mpe alobi na bango ete, Botoka sasaipi mpe bomema yango epai na mokolo na elambo. Bakei na yango. Wana emeki mokolo na elambo mai mabongolami vinyo, ayebaki esika euti yango te, ata basali baoyo batoki mai bayebaki. Basali euh, mokolo na elambo abiangi mobali na libala mpe alobi na ye ete, Bato nyonso bakotiaka vinyo malamu liboso nde, mpe wana esili bango komela mingi, bakotiaka oyo ezali malamu mingi te. Dixième. Mpe alobi na ye ete, Bato yonso bakotiaka vinyo malamu liboso, mpe wana esili bango komela mingi, bakotiaka oyo ezali malamu mingi te. Kasi yo obombi vinyo malamu kino sasaipi. Oyo ezalaki ebandeli na bilembo bisalaki Yesu kati na Kana na Galilai mpe amonisi nkembo na ye, bayekoli na ye mpe bandimi ye. Nsima na oyo, akiti na Kapernauma mpe mama na ye mpe bandeko na ye mpe bayekoli na ye mpe baumeli wana mwa mikolo. Merci. Bato oye. Tolandi na banza. Tolandi eh. Na Mateyi na Yoane chapitre 2 verset 1 koti na verset 11. Kuna sujet mokanda ete libala na libala na, na Kana. Alors, libala ezalaki na, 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 na Kana kuna. Nde Nkolo Yesu na mama na ye na bayekoli na ye bakendaki mpe na libala wana. Ok, eh? Ntango bakoti kaka na ntango feti ebandi kaka boye mbala moko sango eye ete masanga esili. Soki bokei na fete, nini ebongisaka fete? Bato bato mokili nini ebongisaka fete? Masanga te. So masanga esili, fete eza ntina. Fete ebandi kaka sika, pene fete ebandi mbala moko sango ete masanga esili. Mbala moko ntango mama Marie ayoki sango wana ete masanga esili, esalaki ye mpasi. Ayebaki bokasi ya mwana na ye, kepa mwana na ye Nkolo Yesu. Ayebisaki Mwana, masanga esili bango kuna. Baloba Nkolo Yesu, ah mama, nga no likambo ni nini? Pamba te tango na nga nani ekoki te. Bayokani? Bayokani? Mama ake epai ya mwana na ye ke, mwana na ngai, kuna masanga esili bango. Maloba ya Nkolo Yesu, mama, likambo nini nga na yo? Tango na nga nani ekoki te. Lokola mama abaluki mbango te epa bayekoli ya Nkolo Yesu, ayebisi bango nini? Nyonso akoloba na bino, bosala yango. Mbala moko bameli Nkolo Yesu milangi, batie kuna mesure mosusu 3 litre, mosusu 2 litre, batie liboso ya Nkolo Yesu wana, atali boye milangi liboso na ye wana, otalisa yango mai. Kuna deja bayebaki deja ke Yesu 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 biso bosalela yango, bango basali bato batosi, batondisi mai, batala Nkolo Yesu atondi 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 tata na ye atonaki bolongola, amekaki te atonaki ntango abondi esalaki bolongola, balongoli mai, balongoli milangi wana, ake kopesa na mwasi na mokolo libala. Ntango ameki vraimen boye, abi ah ah ah, bosali bopona nini? Verset 10. Batiaka liboso masanga oyo ya, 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 ya elengi liboso. Soki moto ameli, soki atondi na ye, azwi oyo ya bololo asali nini? Aba, abakisi. Bino bandela oyo ya bololo, bongo ya elengi eye si nsima. Bate oye. Bate eza bisika wana. Baloi, naza nsima na yo. Mingi balobaka ete bino bakembaka mpo na komelaka masanga te. Ebongo ye moko Nkolo Yesu nanu masanga, asalaki masanga te. Réponse na verset, verset, verset 10. Tolandi eh? So mai abongolaki abongolaki masanga, ezalaki masanga ya kopesa pesa pesa molangwa te, na masanga ya elengi. Maloba ya yoka maloba maloba na kote libala kuna abi nini kosali bopona nini baba liboso masanga oyo ya elengi omoni katoni na ye te ya bololo pesa basango ya bololo ya elengi sikoyo ye sikoyo si nsima ototango sikoyo epai wapi Nkolo Yesu masango masango asalaki wana ya bololo to ya elengi? Ye moko azali Nzambe. Asala asala masanga ya bololo ebandi ndenge nini? Soki oyebi na yo te, ntango apesi chapitre wana ba mais nana elakisi ke konde kotanga suka na verset 10 masango ezalaki ya bololo ezalaki nde elengi mpo ezali Nzambe. Tolandi eh? Mpona ete Nkolo Yesu abongolaki mai ekomaki masa Masanga. Donc mbongwana. Soki chapitre wana ntina ezali toyebi sikoyo awa avant 1921 makambo tozoloba sikoyo avant 1921 nini esalemaki? Papa Simon Kimbangu azali na bakamarade na ye. Azalaki ba camarade na ye te bali ba camarade ne wana moko na ye papa Kumpenda komona nani papa Kumpenda camarade Fatima Kimbangu bazotambola bango kotambola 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 ti baye kobimela oyo bamelaki bamelaki quelque part awa kote awa bamelaki Ozolanda eh? Papa Simon Kimbangu na ba camarade na ye bamelaki kote oyo awa. Ya kote oyo bamelaki kote awa bakoya. Ta bakomi awa Papa Simon Kimbangu bazalaki na ba anana. Ntango azobwaka poso, azobwaka poso, anana ezokobima. Bozo na ngai azokata poso mabu ntango abwaki anana ebimi poso kaka moko anana ozokata mabu ntango abwaki mabu ebimi banana wana oyo bayaki na ntango na kala wana bakuti banana bisiko awa oyo pasi bakoma bakonaki anana oyo baliaka wana ozokata maposo wana yo mabwakaka ti ntango akati ntango abwaki mabu anana Esili bavandi awa azwi banini mosusu bazali mwa liboso kote Kumpenda. Papa kumpenda ezalaki ok totala nanu eske nzika ya boye omoni nzika oyo eza ya sika eza ya sika eske nzika ya boye to apasoli yango nini nini ekobima kuna kamati nzika ya kopola oyo ya kala wana epola deja wana abengi abengi kabarele pakopene pakopene apusani po baza bana mike nanu azwi libanga azwi nzika atie na libanga boye azwi libanga mosusu Kumpenda asiliki tala osali ngai tala osali ngai wana ozolanda asala akomboli yango vraimen bona na elamba ya papa Kumpenda akangi neti likofi boye ntango akangi misu afungoli apesi ekomi nzika ya kito kitoko tolandi e esalemaka bisiko awa baningani mosusu wana basila mwa pembeni kote kuna bango bale bisiko awa azwi nzika asoli ebimi sikoyo mai ya salite yango sikoyo totala malamu malamu po eza na makolo ata na makolo po baza na se boye mais mai wana etiki se ti na liko na likolo na motema parce que basala akomboli potopoto wana ntango abondeli afongoli apesi ye soso nzika ya kitoko kitoko ale yango amoni yango vraimen ele elengi oye mateyi apesaki papa kompe kompeni ezalaki kosabote ye te nzika eza ya kopola Ekomi kitoko kitoko. Ezali yo mpe osala nini bo bongwana. Ezalaki sabotage te. Tolandi hein? Ezalaki nde mateya apesaki ye. Mpo pasi moko azali molimo mosantu. Azali Nzambe. Amoni ete kati na ba camarades na ngai elenge oyo azali malamu te. Te ateya ye. Donc ateyaki na ndenge neti na masese, ateyaki koteya nde. Kasi papa Kupenda asosolaki te. Tolandi hein? Tango bazo kokola, baye kokola, basi bongo mbango mpe achange nzoto, ake Lubumbashi, achange nzoto. Tango toye na papa Diangienda ko ntina, na papa Diangienda. So papa Diangienda abengi papa Kumpenda. Papa Kumpenda, papa, yo fana na tata na ngai. Komela ngai oyo bosalaki na bomwana, komela ngai. Nani wana? Epai nani? Papa Kumpenda. Yo fana na tata na ngai. Bana bomwana bokoni esika moko. Komela ngai makambo oyebi na tata na nga na ngai oyo bosalaki na bomwana. Nde ezalaki atrape. Ozomona eh? Ezalaki nde atrape. Papa Kumpenda azwi ba papier wana. Ale komaka komaka bisika bosalaki bo bisika bosalaki bo bisika bosalaki akomi nyonso oyo ayebi oyo ezali motu na ye. Ye papa ndenge kotima papa yango oyo. Papa atangi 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 moyen mona dossier awa ezali te. Abimi papa Kumpenda nyonso komeli ngai nyonso ka yango oyo. Papa atoko na yebi oyo nayebi na bomwana yango oyo. Papa ndenge papa ndenge papa Kumpenda papa kanisa malamu malamu. Ay papa na kanisa tuka otala bomwana tata na yo. En tout cas yango oyo. Papa Kumpenda. Bongo likambo ya nzika. Ah papa oui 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 oui. Nde yali comme makambo ya nzika. Bate oye. Papa Kumpenda wana atikalaki kobongwana te. Malgré mate papa pasi moto apesaki ye. Malgré bato batambola pasi moto mbanga elongo atika kobongwana te. Tala komi sikoyo mokolo vraiment akomaki niveau ya pasteur. Batuni ba mutation na ba Congo. Kota Matadi. Ta bamoni na ba na paroisse kote kuna ke ye afandi na paroisse moko mbangu bato basepeli. Ah, otaka fana paroisse moko mbangu bato basepeli. Ah, tozwi sikoyo toyoka toyoka basolo basolo kitoko ya paroisse moko mbangu. Mais ezaleli na ye nata paroisse mba ya kitoko te. Bisika mosusu kobengana. Bisika mosusu kobengana papa pardon zonga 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 kende na yo kende kende. Afandi na Nzambe esika mo moko. Bate oye. Donc na mokuse so toye awa tobongwana. Na ngai motei na yo moyo tosala nini tobo tobongwana. Donc siko awa bateyaki papa Kumpenda e papa Simon Kimba Kimbangu. Lelo sika boye papa Simon Kimbangu ngana aoteya sika nani? Aoteya ba nani? Nga na yo te. Toza toza siko sika papa Simon Kimbangu kiangani na yo papa Kumpenda ngai papa Kumpenda. Wuti mosika oye na mboka bule. Bongwana nga pe na bongwana. Soki ezaleli na kala wana otiki te ozongi na yango wana pasa pamba mwana. Sika oyo donc ezalaki boso kombo ya Nseholo ekomi sikoyo Kandiabola. Donc nzika ya kopola ekomaki kitoko kitoko. Yo biso soki moto zonga ekeseni emona kaka paroisse na bino ko bayeba ke oui tata oyo mama wuti na ka ka po bayebi yo. Bayebi to bayebi yo te? Nga bayebi nga to bayebi nga te? Baozela ngai nazonga. Osali ozo ozonga malamu obongwana. Soki obongwani te ebikaka pasi kaka. Papa Kumpenda malgré apaki na Nzambe esika moko achangeaki na ye te. Moto bongo achangeaki na ye te. Na lolo bayamba ye. Oza esika kuna? Oza esika te. Alors pona nzika wana bato mingi batunaka nzika wana oyo bapasoli ewutaki epai wapi? Nde bayebisaka biso nzika wana oyo pasi bapasolaki ewutaki na nzete oyo. Ozomona nde bayebisaka biso ke nzika oyo pasi mbango abongolaki ekomaki ya kitoko ewutaki na nzete oyo. Olandi eh? Yo na nga lisusu tosani tobo tobongwana tozala wana papa Kumpenda changer nga mpe nasali na na changer. Papa Mbenda Kitoyi. Bokomi eh? Bokomi? Ndako Papa Mbenza. Mateya eza bisika wana nde yango oyo. Mateya awa. Donc makambo mosusu soki ozokoma mama bona ezoloba ekosimba te. Ntango nalobi na sisa siko oresume na moto alokomi kaka na lingala na yo moko. Eza likambo ya molai te, mokuse kaka. Ça va? Bosimba nanu, bosimba moko basimba. Bosimba nanu. Awa bisika eza nde boye. Na ntango ya kala Bafuma Mbanza oyo abengi Nkolo Yesu, eh? Lopango na ye yango yawa. Bafuma Mbanza lopango na yango ya monene. Baza mingi ba 100 ba 200 ba 1000 et quelque basali basi basili esika ya bantaba batie batie siko nde pondu ya kolia nkombo nkombo sikoyo ete siko nkombo ete siko nde pondu esika ya ntaba tie siko nini po pondu me na kala ezalaki pondu ezalaki nde ntaba ya solosolo mpe Nde nsima nde papa Mbenza ntango aye kokola atongi lopango na bisika oyo lopango na ye oyo lopango papa Mbenza mwana mwana ya mine ya papa Fuma Mbanza po mwana liboso mwana mibale papa Simoki Mbangu Kiangani oyo mokonzi ya lingomba mwana misato papa Zako mwana mine papa Mbenza Kiangani Andre tolandi eh donc oyo nde lopango ya papa Mbenza nde yango Mwana nsuka papa Diangenda Kiangani Regan. Mwana mwana tokomi bisiko awa ezali lopango to residence ya mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani tolandi eh oyo nde residence na ye mais liboso aya kokota bisiko awa azali kovanda liboso ndako ya papa kulutu 22e. Kisolokele Lukelo Charles Daniel, ndako ya papa Kisolokele Lukelo, ndako ya papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel. Bokomi na cite Nkendolo nde bomoni na kati ya karatasi na biso cite Nkendolo. Kombo na ngai papa Dominique Angembe, nazali protocole responsable ya cite Nkendolo. Kienga, abiezoloke mwanzi akienga, mwanzi, mwanzi akienga. Ça va? Oyo mwanzi donc mosisa na ye sikoyo nde. Ezala mpe kisi mpe. Ezala kisi mais kisi moko kitoko makasi. Donc mwanzi ya kienga. Ça va? Yana sio sisi sikoyo bomona yango. Bato bato benga na kombo na bango. Na biso bino benga biso benga na Kikongo mwanzi ya kienga na Kikongo. Eh? Ajalaka koleka kuna, nkombo na ye Simona, moto na Kulene, ye tata na Alesandala mpe na Lufu. Bakangi ye ete akumba ekulusu na Yesu. Tata ya nani? Tata ya Alesandala mpe na Lufu. Bana makambo ebongwani. Bon. Motuna nalingi natuna bino. Simon oyo amemisaki Nkolo Yesu ekulusu, Simon nini wana? Sirene. Tata Simon Kimbangu. Sikoyo Simon nini wana? Tata Simon Kimbangu. Ese tondimi yango? Eh. Bon, nini ezali ko assurer biso, eza kondimisa biso ke eh, papa Simon Kimbangu. Faut ko défendre papa. Oui papa. Na kombo na tata mwana tata elimo sango. Donc comparaison wana po Simon oyo batangi azalaki pe na bana na ye misato. Donc natuni motuna nini ezali kolakisa biso ete Simon oyo totangi na babiblia papa Simon Kimbangu wana nini ezali kolakisa biso likambo wana? Tata Nkongo, Kongo zela nanu yo oyini sikoyo. Bon ata yo ça va. Bon, eloko oyo ezali koasire biso ete Simona wa Kulene Simona wa Kulene ye nde papa Simon Kimbangu. Eloko eza koasire biso ezali mpo ete mokumba Nkolo Yesu Kristo amemaki yango ekulusu, elingi koloba mokumba ya mokili mobimba, yango nde tata Simon Kimbangu amemaki yango. Mpe lisusu nasilisi mpe balobi pardon pema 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 balobi pema mwa moke. Oui mama. Eloko endimisi biso ezali kolakisa ete Makambo ya Bayuda na kati tomonaki na nini wana ezali ete moto moindo mutu amemaki ekulusu wana ntango bamemisaki Nkolo Yesu ekulusu. Nde eloko endimisi biso mpasi Papa Molimo Mosantu alati nzoto ya moto moindo. Na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Epai na ngai, namoni lokola nazwi makambo mibale. Likambo ya liboso, balobi ete moto yango, Simone wana, awutaki bilanga. Quelque part, na voyage ya Papa Diangienda na Israël, atunaki ba mbuta tango bazongaki ete est-ce tango towuti na Israël, bomoni zamba to foret oyo, oyo moto oyo mokati ya bilanga akoki kobima mpo ke asunga Papa Nkolo Yesu na tango na, na ekulusu. Alors, balobi ete tomonaki zamba te. Bongo kuna balobi ete awutaki na bilanga. Est ce que bilanga wana ekoki kozala tournure te ke ezali kaka epai na biso awa? Makanisi ya liboso yango wana. Ah, bon. Ya mibale, ya mibale, bon, ngai nalingaki kozala lokola na motuna. Bon, bato ebele oyo bakutani na Nkolo Yesu bamemisaki bango ekulusu te. Kaka papa wana abimi pe balobi ete kaka Simoni wana abimi, mais papa ozomema ekulusu kumba yango osunga. Est ce que obligation wana ba obligeaki papa wana epe bato ba ebele bazali kotala situation wana mais kaka na Simone ya Kurene wana mpo ba ba oblige ye eutaki wapi yango ezali lokola motuna nayebi na wana tokolobela yango nsima parce que eza kozela biso likambo wana eza kozela biso tokolobela yango nsima wi tata Kongo. Euh, nakompa kisolokele paja lopa yange ntima esika wana deja na baindice bapesaki na bible balobi simon de sirène na français hein, lobi balobi ba sirène or la sirène c'est la sirénie qui est l'actuelle libye donc libye eza na continent africain omoni sikoyo mwa indice moko na, na, na barecherche na ngai nasalaki nako découvrir que le mot cypreno ya simon ça vient du grec samos or samos elingi koloba qui est le nez camus c'est-à-dire bazolo ya ya, ya, ya mokuse lokola bato moyindo bazolo ya bato mindele na ya biso ekeseni or ntango bapesi simon de sirène donc moto oyo aza na zolo ya, ya bato mwindo epo euti na kati ya afrique donc voilà wana ba argument nyonso mibale déjà oyo bible apesi ye moko na kati ya na kati ya information apesi bibliquement parlant simon de sirène donc moto aza na zolo ya, ya patakana et puis awuti na afrique donc voilà un peu bango moko oyo mindele oyo bayaki bakataki likambo balobaki tokanisaka bino boyebi te nzoka bino boyebi basepelaki mingi na ntango oyo bango basepeli mingi na likambo wana biso tokanisa lisusu eza na bango toyebi lokola bango baye kosala témoignage eske tokanisaka bino boyebaka te nzoka boyebi ya solo Simon Kimbangu wana tata Simon Kimbangu molimo santo wana nde biso toza na doute lisusu te. Bon, merci. Bolanda nga, hein? Eh. Tozalaka na secrétaire awa. Oyo azwaka ba note ndenge toza koloba. Ye wana kuna. Hein? Eh, bon. Donc nde bolanda, hein? Défense na biso. Que nini ezali kolakisa biso ete Simon de Sirene nde papa Simon Kimbangu to papa Simon Kimbangu ye nde molimo santu c'est ça hein? Yeah. Bon, ya liboso tokoki koloba ete ye moko Nkolo Yesu moto alobaki na biso ke nakei epai ya Tata kosala nini? Po asala nini? Aya kofanda na bino libe aya kofanda na bino libela wana 1 Nkolo Yesu ayebisaki papa Simon Kimbangu eh, eh, ayebisaki biso ete nake kosengela bino mosungi akoya kofanda na bino libela wana 1 ok bon ya mibale bon Maintenant, ndenge nini tozali koyeba ete mosungi wana nde Papa Simon Kimbangu? Bo, bolanda, bonote mwa biloko wana ezali necessaire. Uh, toyebi ete Papa Simon Kimbangu nde ye wana Molimo Mosantu oyo Nkolo Yesu alakelaki, pamba te ye moko Papa Simon Kimbangu alobaki na biso ete ngai nazali motindami ya nani? Na français balobi nini? Envoyé spécial. Envoyé. Ya nani? De Jésus-Christ. De Jésus-Christ. Envoyé spécial de notre Seigneur Jésus. Christ. Jésus-Christ. Wana likambo ya boni? Likambo ya boni? Mibale. Ya mibale. Motindami, natindami epai ya Nkolo Yesu Kristu. Wana nde likambo ya mibale. Bon. Maintenant sikoyo nini ezali kolakisa biso ete Simon de Cyrène ye nde papa Simon Kimbangu? C'est ça? Hein? Euh, ya liboso tolobi ete soki tokei na Biblia avant tokoma esika wana, likambo ya misato nde nalingi nalobela. Point ya liboso nalobi, Nkolo Yesu alobaki ete nakotindela bino mosungi. Ya mibale tolobi ete papa Simon Kimbangu alobaki ete nazali moti ya nani? Ya Nkolo Yesu Kristu. Soki otali pantete ya mokanda na biso, Eglise de Jésus Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon ki wana troisième. Boza kolanda? Troisième. Troisième. Ya kombo église. Tolobi premier Biblia. Nkolo Yesu alobi ete nakotindela bino mosungi. Ya mibale, mosungi ntango aye alobi ete nazali motindami ya nani? Ya Nkolo Yesu. Ya misato, Église de Jésus-Christ. Indice ya lingomba na biso elobi nini? Église de Jésus. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Simon Kimbangu. Bon, 4. 4. Matthieu chapitre 16 verset 18. Chapitre 16 verset 18. Vongeye ipetolo vatadi diodio siyatunga bundu diame mwelo miansi abafwa kamina dio lutila ngoloko. Olandi, eh? Bona lingala, tanga, tanga na lingala. Nakombo ata mpe Molimo Santu. Ngai mpe nakoloba na yo ete yo ojali Petelo, mpe na libanga oyo nakotonga lingomba na ngai, mpe bikuke na ewelo ikoki kolonga liboso na yango te. Ah, boza kolanda? Bon, likambo nini esika wana ezali koapprouver na makambo tozali kolobela, oyo ezali kopesa liaison na likambo tozali kolobela esika totangi? Oui, papa. Awa likambo toza komona, Petelo ye Oyo Nkolo Yesu alakelaki, kombo na ye nani? Ba Petro, kombo mosusu nani? Simona. Simon, hein? Simon Petro. Kati na yo nakosala nini? Nakotonga lingomba na ngai. Mangumba be lingomba? Lingomba. Bon, soki lingomba, lingomba nini wana? Kimbangiste. Église kimbangiste. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Mais na ntango wana, ntango tokosilika biso bakimbangi, tokotomboka, tokotuna œcuménique. Papa Ntono, oza kolanda nga? Tokotuna œcuménique, mangumba nyonso oyo matondi na mokili na nkombo ya Yesu etungami na lotumu ya na Ya nani? Na lotumu ya nani? Motuna te, motuna te, tongo ya kotanga. Nkolo Yesu alobaki mangumba li Moko kaka. Bon, wana quatrième, hein? Quatrième, hein? Bon, cinq, toujours Biblia. Cinq, toujours Biblia. Tala na Jean chapitre 16 verset 12 à 13. Jean chapitre 16, 12 à 13. Baargument mpona kodéfendre papa Simon Kimbangu aza molimo santo. Jean chapitre 16, 12 à 13. Nani moto aza komona? We mama, tanga mama. Lukumbasi mwana mwana velelo mamingi makedi yami mukulukamba kanti bwabu kalulendi monatisako ya kanti yandi mpeve ya kedika buyizidi yani sikakulutwadisa mukedika kya kyonsono kadi kanavova muyandi kibaniko kanti mamonsono makawanga sikamovova mono momo mana kuza sikakulusamunina. Nakombo ata mpe Molimo Santu. Ngai najali na makambo mingi na koloba na bino nde Bokoki koyamba yango sasaipi te. Boza kolanda? Tokende. Nde ekoya ye Molimo na solo. Ekoya nani? Toyoka soki nini akoya kosala. Akokamba bino kati na solo yonso, mpo ete akosolola mpo na ye moko te, kasi akosolola yonso ekoyoka ye, mpe akosakwela bino makambo makoya. Teleme na yo. Bon, Nkolo Yesu alobi boye ntango azalaki na Bayuda, Makambo mingi maza na ngai mpo ete nayebisa bino, kasi na niveau oyo bino bozali, namoni ete mwaye bokoka koyeba yango kasi bozela ye aya. Soki aye, akokamba bino na solo nyonso. Makambo oyo eza liboso akoyebisa bino yango. Bon, molimo wana nani? Papa Simon de Sirene awutaki na zamba, bino bato towuti na na ngombe Kinsuka, sima ya ndako ya nani? Na esika nini? Na bilanga. Nde Simo wana nde Papa Simo Kimbangu. Simo wana nde nani? Papa Simo Kimbangu. Siko tondima to tondima te? Parce que ye wana balakelaki biso ete soki aye nde akoyebisa bino verite nyonso. Meme makambo eza mosika akoyebisa bino yango. Ye mpe moto ayebisi biso ete Papa Simon Kimbangu nde ye wana Molimo Santu. Simon de Sirene nde ye wana Papa Simon Kimbangu. Ye moto ayebisi biso makambo wana. Kaka ye Tata Molimo Santu wana oyo balakelaki na Nkolo Yesu, ye moto ayebisi biso ete moto ya liboso Tata Nzambe asalaki moto mwindu. Lisumu oyo ekweyisaki Adamu na Eva ezongisaki moto mwindo sima. Nini wana? Kindoki. Baliaka mosuni ya mu? Baliaka mosuni ya mutu. Bazwaka kindoki. Donc nde esika wana bo soki bokobosana te tokoflashe mwa moke koyebisa bino makambo ndenge ezalelaki mpo na mosuni oyo bango baliaka. Alors eh, esika wana mpe bo Nkolo Yesu ye moko Nkolo Yesu oyo eh, alobaki ete nakokende epai ya Tata kosengela bino mosungi mpo ete aya kofanda na bino libela. Ye mpe moto ayebisi biso ete ntango Monsieur Jean Lancer na 1966 ntango bayaki awa na Nkamba esika tolekaki liboso, Monsieur Jean Lancer na Docteur François Sofa bamonaki libaya wana na ndako ya papa Nkulutu, nde batunaki motuna, Simo oyo amemisaki Nkolo Yezu kulusu, simo nini wana? Ntango bamemaki motuna wana na papa Dialunga na Kiangani, papa Dialunga na Kiangani aza nani? Oyo ya Bayuda? Ovutuka diaka yanda ovutuka. Oyo ya Bayuda no? Ye mutu ntango bamemile motuna wana, tala motuna bapesi biso na bamindele, reponse na ye ezalaki nini? Bokende koyebisa bango ete Simo wana nde papa Simo Kimbangu pe penza, papa Simo Kimbangu penza. Siko tondima to tondima te? Donc papa Simo Kimbangu ye wana na Molimo Santo, Simon de Sirene ye wana nde papa Simo Kimbangu. Ok? Wana tokomi na 7e point non? Non, awa 7e. 7e point na papa Delunga na Kangani makambo ye alobaki. Alors na makambo nyonso wana yango ezali kolakisa biso ete papa Simon Kimbangu ye wana Simon de si de Sirene.